na pesi bandeko nyonso pa nyonso boingeli pa résistant combattant nyonso pa ibozali na monde mobimba na ye lelo pona kolobela bandeko oyo batangami babengami na musala ya soda na FARDC ba soda ya biso oyo ya bana mboka ya ba Congolais na ye mingi kolobela bino ba soda bola nanga na bokebi totiki ta mingi toza kolobela bino ba soda te tozo ba mingi makambu etali politique yango tozo kolobela mingi ba parti politique oyo baliaka ba mbongo ya Hippolyte Kanambe oyo azali Rwandais tuti oyo aya na occupation na mboka na biso etake président ya Congo pe azali Rwandais tuti azali na nationalité ya mboka na biso ya Congo yango na ye bino ba soda banda na premier classe kokende na ba officier subalterne kokende na ba général ti likolo na ye komisa bino eloko moko boye bango ba soda bola nanga na bokebi po bando naza kodresse na bino ba soda oyo ya armée ya FARDC boye biango na règlement militaire etake yo sali formation militaire ozali recrut po yo banda musala soda eloko ya liboso yo koprete serment okowa mpona ekolo na yo boyebi yango bien soda atambolaka botambululu te soda atambolaka bontaba te fo atambola alignement na règlement militaire lelo na moni lelo tolandi lobi mot d'ordre ekweki lobi mpona kobengana Hippolyte Kanambe na système na ye ya occupation rwandais tuti na ba congolais baza kosoutenir occupation rwandais tuti lelo tomoni bino ba soda epai civil oyo esengeli yo bo civil epai civil esengeli yo batela ye ndenge règlement militaire oloba yo kotaki arme obatela mabele na yo obatela civil na yo obatela ba civil population lelo tomoni bino ba soda ya FARDC lelo bozwi minduki na bino bobalusi yango ya koboma peuple congolais oyo aza kobundela yo soda po yo lelo olongwa na occupation rwandais tuti okoma na salaire ya malamu na mwasi noo na bana na yo botanga malamu lelo bino ba soda oya bana mura banyangala kata ba soda bozali formé te bozali banyangala kata ba soda bozali ba mimbafo ba soda bobimi libanda pai peuple congolais aza kobunda lelo po a libere mboka eza na occupation musala wana ezali musala ya peuple congolais te musala ya kobengana ba rwandais tuti na armée na biso na misala na biso nyonso bafidre ezali musala na bino bato ya mapinga ezali musala na bino basoda lelo tomoni basoda boza kosala eloko moko te bokomi basi ya barwandais bakomi koluma bino na mouti na bino bakomi kopea bino baorde ya mabe oyo ya koboma peuple na bino congolais basoda bolanda nga na bokebi pai bozali koyoka nga na monde entier général etumba obanda kosala na état major deden ya force terrestre na kuna na ngomba oyebi yango bien
Bino ba général tout bo salaki. Bino ba soldat tout bo salaki na armée ya Mobutu. Boyebi yango tangu Kabila père a kotaki. Pona ko bengana Mobutu na pouvoir mais nzoka ba bengana ki Mobutu na pouvoir te ba yaki na occupation rwandais touti pona ko kanga mboka na biso po ba koloniser biso na mboka na biso na ba rwandais touti ezaki complice na mindele na Rwanda Uganda Burundi pe ezaki na kati Angola pe ezaki na kati parce que yepe ayaki na groupe ya bato yo ba dongola misu boyebi yango yango na tangu Kabila père akotaki boyebi ba soda o ya faz ya mapinga boyebi ne Kabila père asalaki bino ameba bino na kitona ba ruande ba boma bino ba lesi bino ba poison ba misu ba kimi na poto ba misusu lelo ba kufa oyo apesa ka mitindo ba boma ba soda ya ya Mobutu ya Faz ya Zaire ezaki nani ezaki Kabila père Kabila père yene mutu yaki na mwana ndeke oyo ipolite kanambe oya kosa na komba Kabila père yene mutu yaki na mwana ndeke wana lelo mwana ndeke wana aza ko sirisi ba peuple na biso nyonso congolais aboma na Kasai atala te aboma na Goma atala te aboma na Bazaïre atala te aboma na Kinshasa atala te. Est-ce que bino ba soda boza ko vivre na vie ya misère na vie ya passe surtout bino ba soda bona nanga na bokebi soda azalaka discipliné soki ba pesi mitindo ya mabe oye sengi abo ma peuple na ye mitindo eza ya reglement militaire te soda esengeli atomboka mais tozo komona ba soda ya lelo lokola baza koluma bino na mouti na bino baza kotia bino matruku na mouti na bino na barwandais tuti na Hippolyte Kanambe lelo tomoni bino bozali wapi ba soda ya nzala ba soda ya goyi goyi boza ba soda te. Tala ba soda lelo baza ko boma bino na peuple congolais kaka peuple congolais mutu aza ko kabino mawa aza ko zoka bibembe wana ba soda wana pe baza ko memba bino hôpital bozo mwa te musala sole bo kosala bo toza ko sola bino tango nyoso toza ko bema na ba telephone toza ko sola bino tango nyoso bozo ko pesa biso maloba ya sukali oh Hippolyte Kanambe azali rwandais toko sila na ye toko benga na pouvoir mais tango ekokoma action bana babimi libanda modor de kweki boyebi yango bien modor do ekweki boyebi yango boyebi pe mutu akosaki modor de boyebi yango mais peuple abimi libanda tomoni bino basoda ya mura tomoni bino bapolisie pa ebino baprotege peuple pa ebino babalami nduki na bino contre ba rwandais tuti bozwi minduki na bino bobalusi yango vers peuple ya Congo bozwa koboma bango napesi bino histoire ya kitona lelo rwandais wana akopumbuka na vio akimi na ye ake na ye na Rwanda na Tanzanie siko bino basoda wana bokosuka wapi na peuple congolais bino basoda wana basoda naza koloba na soda na officier na sous-officier ezala ba général ba colonel full tout naza kotia bino nyonso boza na saki moko tomonaka na pillage nazaki meme na poto na pillage bana sete batombo kaka na pillage bomonaka yango tango bape bango mongwa mokomboso balia mongwa mokomboso peuple aboyi kolia mongwa mokomboso
Il y a la révolution, il y a la pillage. Pour piller le Congo, militaire, il y a simple, il y a balabala. Militaire, il y a garnison, il y a seta. Ne ba tomoka ki na cité ne omona ki mobutu ayeko ki mana Guadolite tomola ki opposé na bino osoko etcheli ki segedi oya zali malhonnête et bembe na ye et vani na sa de mort osoko na kavo kuna et bembe zali milliers parce que na masumu o nyoso ya sali ya wana nzambe a emilier bembe wana. Et bien, Mamoubouto est émilié, et bien, Mamoubouto est émilié qui est en hauteur. Bakouna, on a Maroc, ce qui est 7 personnes, mais Bakouna, on a fait honneur. Mais tant que Bembe, il y a un à la 4 et tchèni qui se guédi. On a trahi ma belle à Congo, Nathan ou Yamoubouto, a été trahi ma belle à Congo, Nathan l'occupation rwandais tout. Bonsoir, comment on a l'élo. Bonsoir, qui wapi. Les autres mouni, bah parti tout l'opposition, tout. Et Zalaba Mama Bazaïba, il a parti ce qui a Bemba. Tout mouni parti a failli le tout mouni, il dépêche tout mouni à moté. Tout mouni parti a l'en a coïté. Tout le parti n'yo soana. Tout mouni moutou mon côté. Oyo a l'ami mot d'ordre. Oyo a quoi dit les sept. Tout mouni à moté. Bazui peuple congolais, babomi bango na kate bandako na bango, batiki bandeko mususu, oyo abudi ya Congo, bamakesye, so bamakesye, babimi libanda, pona kobenga na Hippolyte Kanambe, o azali Rwanda tuti, bandeko tonto bisabino tongo pogwa, bato yide pesu wana, ils ont parti politique, il y a une association de malfaiteurs, il y a une compagnie qui tourne pour y'a qui bisote. Les autres sont qui wapi. Bino bande quoi de pèse. Bon la nanga la boke du pa y bozali na kobisa bino lelo. Na 2011, biso nyonso, tozaki un esprit d'équipe, tozaki ini biso tout. Tosunga ki. Il dépèse Congo Mobimba. Tozalaki na sima ya nyanga la kato et tchèni ki segedi. Oyo akene na enfer. Pa yazali na kavo. Pa yazali pa ba bombiye. Soki pe ba kunda ki ye. Nzambe tila biso mouto na enfer. Na enfer ba tumbaye. C'est un démon. C'est un diable. Alingali Kongote. Biso nyoso na 2011. To soutenir na 2011, biso nyoso na election na to benga bandeko na biso to soutenir ki IDPS et tieni ki sekedi wazali malhonnête wa kufa. To soutenir ki biso nyoso to tala ki koloté, to tala ki tribité, to tala ki to zali ba peuple congolais et sengeli to benga la politique nambe na kati ya mboka na biso ki mabote ba jardinier. Mais les gens sont face à Bango. Bon, comme vous avez dit, la division, Moussous, Wana, Monate, Maza, Moukongo, Baza, Bakongo, Balini, Batoute. Wana, et l'autre, vous voyez, Nango, et Zali, ma bé. Oh, une yonso, Azan a besoin, Yakopouni, la Congo. Oh, Zala, Moutou. Yakivu, Toko, soutenir yo. Oza la mouto qui sangani, tu go soutenir yo. Oza la mouto kouater, tu go soutenir yo. Oza la mungala, tu go soutenir yo. Oza la mouto banounou, tu go soutenir yo. Oza la katange, tu go soutenir yo. Oza la ozaï, partout. Toza la mouto yo, akopimsa moutou, akopesa mot d'ordre. Poto benga la barouande touti. Toza li d'accord. Il y a qu'on soutenir yé. Mais tu qu'on soutenir moutouté. Pour n'a qu'on l'ouka ba bien na yé. Pour n'a qu'on l'ouka vie na yé. Et l'ongo na yé. Na bana na yé. Na famille na yé.
Toko sala su yango na Congo su te. Toko sala su yango te. Po ba dongo la misu bazali ebele. Baza ko tambo la bon taba. Bo mo nyango lelo bandeko tolo biyango polele. Bino bata yide pes. Bo fini batu. Mais tout le monde est mort d'ordre. On est couillé. Les sept, tout le monde est mort d'ordre. On a tous dit qu'on est long au banni. Père Moussa, les amis, on est long au banni. Et Zali est banni de la révolution. Bon, il y a des soldats qui ont accueilli la guerre. Premier jour, à cause de la difficulté. Parce que mon gouna, il est payé à ça au bon moment. Pour abattre bino masasi, bino me besoin pour bon gama pour abattre masasi, besoin pour lui quand nyango akolonga guerre, ne bomoni wana ezali e bandeli abitumba, ezali e bandeli, yabitumba pour nakobenga na occupation rwandais touti, lokola mot d'ordre wana, on est personnellement dit les sept, bomoni mot d'ordre wana. Peuple congolais a tosi yango nengi elongo bani ba oyo bo komadi na bino kotala tala ba congolais bozali ba bolole ya bato peuple a dimi ba makese ba dimi baza kotambola tozo komona ba congolais mususu ba komi na bomba to kotala bato na balabala ba kobunda baza kotala na bango lokola Congo na eza ba koko na bangote, Congo na eza ba mama na bangote, ba vani na baza kota ba komele spectateur ya kota la. Tala buzo ba ya ba Congole, me batwa li boso ya kobenga na diaspora, kobenga ba kombata, kobenga ba resista, o toza na nzala, o toza na piaka, naza maladi, o mama za maladi, bango bata li boso. Mais tant qu'on bouge les colos, qu'on bouge la moque à tous ceux qui ont monté mon côté, maoua elle est gâtée. Surtout bien au bandeau qu'on a besoin de congolais. Tant qu'on bazar pour ma policier, tant qu'on bazar pour mon amour, quand on gagne maoua te, on me met à l'hôpital. Tika yewana, ceux qui ont quatre motos, ceux qui ont pédalé à pédalé, tous ceux qui maoua elle est gâtée sous terre. Bah Bobby biso mingi. Ba emilie peuple congolais mingi. Toza sou na mawa, kwa yoka moutu mawa te. Mawa ele kate. Mawa ele kate. Kongwe kome kune. Peyi loko la Rwanda. Aya gozo, akanga Kongo na maboko no kipaso Rwanda touti. Panda 20 ans. Yako nyoko la peuple congolais. Bino ba soda bozali wapi. Bino ba mapinga bozali wapi. Pour le bâti, pour wapon ekolo. Ekolo en wapi. Bino, basa ko balisa minduki na bino. Et pa ya bandeko la bino ba congolais. Il fallait bo balisa minduki na bino po ba rwande touti. Mais bo ye baka. Eloko za na mbano nango. Boko zwa mbano. Bino ba soda ya fardese bo kangala bo kebi. Boko zwa mbano. Bo za na mbongo te ya. Ba soda wa mike mike wana ba colonel, ba capitaine, ba premier classe, ba caporal, ba sergent, ba deuxième classe, bozo na mbongote. Bota la lege mobuta kimaki, bo mona ki peuple congolais nga tumbaki ba soda yo, ba banako sa peuple congolais ma de, na tangwa mobutu ba tumba ba ba moto, ba misu ba zoni ba pine, bongo bino ba soda. Oh, il faut soutenir l'occupation rwandaise tout. Babomi va nous faire la Kasaï centrale. Babomi na Kivu. Babomi na Bakongo. Babomi na Kisasa. Babomi na Équateur. Babomi na Tingi Tingi na Kisangani. Les lobbies nous vont souka wabi. Sokotoyo, on va tenir Sokotoyo. Et yaka bololo. Boye biango. Tant ou fok ou kotaka. Tant que moto est contre la jupe pour libérer Congo, Sokoto a mis tout le monde tolo. Boko Bouaka va Sokoto na bino, na mindouke va tout le monde tolo. Bino va général ouan de Tumba.
ba tenio yo ekoko meme no bololo ba to mobutu pe tenio wana ekomo le bango bololo ba arme pe ba simbaki ekoma ki bololo okoza arme moko même ozona aka aka ezona 30 munitions mais si go tangu kanambe akokima tangu yoko boka sokoto 30 munitions wana eko protéger yote et belé ba congolais tout ba na ba quartier soko ba iko kwelo na kadanda kuna yo ndenge longo bani ba kanga yo ba boma yo 30 munitions na yo wana eko sa eloko moko te po muto bino mona ko soutenir une occupation rwande touti et si a palanga na ki ndenge to monele mo buta palanga na ki a kenai de ba soda nyo sote ya moni kabila per tangwa yaki a kenai mina ki tona boma bino bino ba soda ya mobutu oya ya phase boyebi histoire wana nengi ezalaki bino ba soda bo koti na tanga FARDC boyo kangala bo kebi bo tuna bandeko na bino ba soda ya mobutu oya phase tangu mboka ekota ka milinga milinga mwana na mwana bendana mwana mwana za ko bendana siko bino boko bendana wapi bino ba général boko bendana wapi parce que résistance ezali partout na kata monde atie mobimba ezali partout en Europe ezali partout en Europe bongo bino ba général oyo bozo ko piller Congo na ba Rwandais le lobo ko kima wapi boko kima wapi na ko bino eloko ne loko eza na suka nango Mobutu to bini la kiye, diale lo tu banzi langa ye, molokwe Mobutu. Lelo Mobutu ye wana, azasu, azasu te, azala mabele. Ndengi boko sala lelo ya kusuteni okipasyon Rwande, Mobutu ayagi mwana mboka. Mobutu ayagi Kongole, azagi mwana mboka. Atika kite, en etranje moko boye, pays voisin moko à côté la Congo abo mabande ko ba congolais mobutu atika ye to etigal ko sa na arme wana te mais bino ba soda ya FARDC monguna za ko kota azako bo mabande ko na bino na Kasai central azako bo mana Kivu azako bo mana Kin mais bino ba soda boza ko sa eloko moko te Bozo ko tambola bon taba, bozo ko tosa mibeko ya mabe. Ko etanga mina règlement militaire te pona ko boma peuple congolais. Bino ba soda. Nazu role na ngamo bimba. Ya ko tele maka chaque samedi. Ya ko lesa bino règlement militaire. Ndengi elongo bani ba tosa ka mitindo ya mabe te. Ba tosa ka mitindo ya malamu. Mutu wana soko pe azali Congolais to comprendre nango. Mais azali Rwandais toute une occupation. Azali ma waye peuple Congolais te. Azali ko bomale ko tala te. Azali ko yoka mutu ma wate. Ye pona ye. Asi sa Congo mobimba. Ba Rwandais bazwa Congo na biso e koma ya bango. Dala ba nyanga la kate ba soda oyo. Ba mumbafu ba soda oyo. Ba sipumbu ya ba soda. Ba nye ya ba soda. Bino waza ba soda te, bino ba soda fardese. Peyi loko la Rwanda tuti. Azako tia peyi loko la Congo. Peyi munene. Peyi munene. Lelo to moni lelo peyi munene. Ba zako fukri sabiso na madele peyi munene. Loko la Congo peyi munene. Ba zako fukri sabiso na pays munene lokola Congo pays lokola Rwanda pays ya batuti ba Rwanda lelo bazwi biso lelo batye biso a genou pona nini tozana armete musala ya ko libérer Congo ezali musala ba civilité ezali musala ba soda bo kota ka armée bo ba ko roi pona ekolo bo preta ki serment. Mais le lo civil a zuta na ye. Yako sopa makila na ye pona Congo.
pas la consomme ma kila wana et zali yo soda et zali yo soda à faire décès pour zali boussala ou yo koti mon ou zali golia na armée baza kon foutre au salaire na yo baza kon foutre au salaire wana pour na rebounder ma belle na yo pour na rebounder le col na yo pour na protéger peuple congolais pour aza na kimia aza na pena moka na ye alia minere na ye alia mongo yo ya minere nyoso ya Congo mais soda zo alia mongo minere de peuple za alia mongo minere de kaka ba soda ba za alia mongo minere o ba za ba general ya ba kolabo o ba za ko trahi mabele ya Congo boko futa cher maoué ko le ka tezu to libérer Congo bino ba soda wana Tokozalma wana binote peuple congolais toi kozalma wana binote bino ba parti politique ba opposa nyoso wana bino ba tu ya PPRD ya majorité présidentielle na bino bo ba opposa wana tout ba Félix Tshisekedi tout ba lenga koyi tout ba Martin Fayulu tout ba maman ba Zaï ba tout boko futa cher ba ko pendre bino le stade de Kamaniola, ou va bien le stade de martyr, pas il va pendre bino. Bino ko la ba soda, bozo ko bomanga la masasi, pour la bomande ko la bino, bino ba soda to pendre bino te. Bino bo le gana champ de tir, bo ko comme ba cible, to rota la bino na yeton. Bo yebi no ko na za ko za bino ba soda, bo yebi tina yeton. Mais civil a oué batine yeton te, mais soda oué batine yeton, tant yo koti mousse la soda, pour na go bande la kota, kosi ma mundouki, pour na go bete yango, esengeli otala na yeton, pour okota masasi na cible. Oué bi yango na bo kebi, mais boye baga bino ba soda, oza la soda e rekri, o bandi sika, deuxième classe, tu qu'on connaît mon officier supérieur, subalterne, n'a pas général tout wana. Ton gotcha bino na champ de tir. Kaka ba mine le wana ba trahi ma belle air Congo. Jou ton kanga bino. N'a pas rwande tout wana. N'a bino ba collabo tout. Y'a majorité présidentielle. N'a pas parti politique tout. Boye baka yango jou ton kanga bino. Boromo na théâtre. Wane kozala théâtre de chez nous. Oyo ba mangobo ba salaki kala. Ya wana bo mona théâtre chez nous jour wana. Neke toko pangre bino. Neke toko tchabino na tchak de tir. Bo lele to moni yango bo lo ba lesusu. Bino bato yi de pes. Bo fungula mbanga pa ibozali. Bozali bato yo. Naza koye bate soki bozali ba nyama. Bino bato yi de pes. Soki Félix Tshisekedi ozali nyama. Soko ozali mutu na ebite. Zonga mutu Félix Tshisekedi. Tata na la kofi na ki kolabo. Banda banda ka. Banda yye na tango Mobutu. Koma ki opoza kontre Mobutu. Atongi te loko moko te. Memi na kabe ya mwanga. Même maya pamba tchate, même poya banzete a tonga yango te. Malhonnête papa moko pa ya koufi, ake na fer nzambe. Na sengaka liwa na ye. Peuple congolais, a sengaka liwa etche ni Tshisekedi. Tolela tongo po, poko la ba nako na biso. Po na ko tchama bolongo na se, po na ko lela po na papa wana. Lela papa wana koufi. A libéré Congo te, a trahi ma belle Congo l'occupation rwandais tout Tshisekedi. Bozwana le bembe na bino wana. O ya kolabo wana o bo kumisa ki batu. O Mandela d'Afrique, Mandela d'Afrique. Koko na yo Félix Tshisekedi. Congo les a koko no te Félix Tshisekedi. Congo les a dia mama no marti te o kinga na bo kebi. Na benga ki yo Félix. Na zote na WhatsApp na yo. Félix Tshisekedi, c'est ça qui est au Congo, on les a maman na yote. Congo, on les a koko na yote, Félix.
okati téléphone, ofini na mama na ngai, okati WhatsApp, obloke ngai. Obeni ba mwana yo. Ba mwana oye ide pes. Ba tibe la beleno oye ide pes. Ba koti na WhatsApp na nga soti 60 personnes. Po ba yeko fini na ngai. Nazaki ngai moko na WhatsApp. Ba zaki 60 personnes. Na lakisi bango na yin soda ya mapinga. Na zaki mouto na yin bien formé. Na beti bango ma masasi. Na beti bango masasi na WhatsApp na bango. Bango tu bakimi na malembe. Félix Tshisekedi de aza nani. Congo leze. Eze a mama ya Tshisekedi de. Eze a koko ya Tshisekedi de. Congo leze li a koko ya Félix de. Eze li a mama ya Félix de. Congo leze li a ba Congo le nyoso. Yako pose ba tunakata mboka wana te. Toro ya mwana moko boye. Ngombe ya mwana moko boye. Salite ya mutu moko boye. Toro moko boye. Félix Tshisekedi bota la age na hete. A comme on est à 70 ans. Mais il est un jeune garçon. Moussa ni Félix a sali. Papa n'a yé tchè ni Tshisekedi de malhonnête à Koufa. Est-ce qu'il y a un foutu taxi na Congo? Il y a foutu impôt na Congo. Il y a un peu de la vie. Il y a un Zahir. Il y a un peu de Zahir. Mais biso ba koko na biso. Ba koko na biso nyos en Europe. Awa. Bande gona nga tuwa ba resida ba combattant. Ba koko na biso ma mama na biso. Ba fouta ba tax. Ba impo ba fouta yango. Memo teka gabilo na zando ko fouta tax. Ko fouta impo. Ba fouta yango. Ese mwano yo chilombo. Nyanga la kata ya musenzo yo. Azako kito bande gona nga baka saye soni. Azako kito bande gona nga baluba soni. Oyo mwano yo chilombo yo. Oya bala mwasi ya Rwanda tuti. Nyangala kata Felix ya wangai. Juto ulibere mboka wana. Bano ya bota banguna Rwanda na. Toko tuta banguna maboka. Ba ras de viper. Bato tubo zana basi ya ba Rwanda tuti. Boye baka yango. Wane zani ba ras de viper. Toko boma bana wana. Toko tuta banguna maboka. So toko tcha banguna korde. Toko tcha banguna korde. Tozala mawala bangote. Félix o kima na Rwanda. Eri yango kima na Rwanda. Soko kotonga na Rwanda. Kene kotonga na Rwanda Félix Tshisekedi. Loko lozani na mwasi ya Rwanda. Oza ko souteni Hippolyte Kanambe. Oza ko souteni Nyangalakata Moïse Katumbi. Félix Tshisekedi. Oza pedete. Otala na derere na oza kanangote. Derere oyo oza kanangwana. Oya komi ko luma yo na derere wana nani. Ezali Moïse Katumbi. Bino bali bozaba gay. Bino bali bozaba pedeli bozali wana. Congo ne zaba ba pedete. Congo wana ezaba ba pedete. Po boyako souye. Congo wana na ba betis na bino. La ki pede na bino Félix Tshisekedi. Na Moïse Katumbi. Ba nyanga la kata yile pes. Bo yoko ngala bo kebi. Bo staka na ngaite. Nga na bouni la Congo wana. E longo la bandeko na nga ma pinga. To kota ki arme to wete wapon e kolo. Me le to moni ba parti politique nyoso yo. Ya ma boumou. Na go se nga bano nyoso ba go sa revolution. E komi li kamou ya ndaku na ndaku. Loko la kanambe. To si to tali tekniki na ye. Numéro 1 bo ye bi eza revolution e bandakande ngwana. Totali force na ye, ya police na ye, eza na force mogote. Totali armée na ye, ba na moura, na ba mercenaire na ye tout, baza na force mogote. Tosi to moni yango, toko changer stratégie ya combat. Wane zali première étape. Oyo, to moni mot d'ordre. Oye, pesa magi les sept. Et comme il y a Congo, le monde entier a l'homme du monde d'ordre de Pesamaki, Moussala et Salami et Bo et Longo Bani. Boyebi Mouto sera à côté de Mokanabiso, Hippolyte Kanamele à Kotaki, Ayaki, Malembe, Lokola Mpuku, Abomi Kabila Père, Azali Mouto à l'Oninzete. Soko l'Oninzete et Zarabaracine.
ba racine ebele soki komi de la nzete wana nzete eyiki piko nzete eyiki piko nzete eyi makasi ndenge elongo bani esengeli kokata ba racine wana ya omoni ebandeli oyo ya mot d'ordre oyo tobandi kokata ba racine tozali kokata ba racine ya nzete oyo ya kanambe mpo asalisali ba racine na ye na bakongole bazali bazali bakolabo bakongole bazali kosuteni occupation rwandais tuti na arme mpe tozala bakolabo oyo baza kosutenir hippolyte kanambe ya occupation rwandais bokomprendre eloko toza kobala bino yango wana soda ntango akendaka munduki asi munduki ake guerre le premier jour akozwa victoire de bomonaki mamadou ndala saint jeune garçon oyo asopaki makila mpona mabele ya congo bomoni bitumba na ye ezwaki mwa temps ezalaki guerre mais ntango ye achange technique achange tactique oyo babengi na mosala soda tactique ya opération yo omoni na suka abeta barwandais wana nyonso mpo akota na rwanda hippolyte kanambe oyo ya rwandais babengami na kagame oyo ya mutiopi nde baye koboma mwana batu oyo mamadou oyo azalaki na susi ya mabele ya congo mpo na kolibere congo ekoma na kimia na elongo bakolabo na biso ya ba civil bakolabo ya ba militaire na barwandais basanganaki mpona koboma mamadou ndala nde nabandi kosplike bino toyebi karte ya congo mobimba wana hippolyte kanambe bayebi congo te barwandais bayebi congo te karte wana biso toyebi yango bato baza kopesa trace ya peuple congolais ezali bakolabo bazali bakongolais lokola bafelix sekedi oyo bazali bamalonete aza na libumu lokola mwasi azali inapte définitive félix sekedi azali inapte aza même inapte provisoire te ye azali inapte banda botamaki na libumu ya mama marte ti lelo azali inapte ye esengeli kaka aliaka fufu na ye aliaka tibelabela na ye mpo ayaka kaka monene wana mpo ayibaka mbongo ya congo elongo na barwandais tuti parce que petit wana félix sekedi yebaka congo eza ya koko na mama na yo te congole eza ya koko na yo te congole eza ya mama marti te eza ya bakongolais félix okokufa liwa mabe petit yo yo fokufa liwa muuti na yo eza kofungwama munoko na yo eza kofungwama pwelele okokufa liwa mabe félix sekedi yo martin fayulu yo lengankoi bino nyonso na bamoïse katumbi bokokufa liwa mabe bino nyonso mpo na kotrahi mabele ya congo bakoko na biso batrahiki mabele ya congo te bakoko wana babundelaka mboka wana ntango babelge bakangaki mboka na biso mpo bakolize biso na bowumbu na bango koboma bakoko na biso bakoko na biso basile kotomboka babengana babelge boyebi histoire belge azalaki na minduki ya ndenge na ndenge oyo asalaki na congo mais jour peuple congolais akutaki na mata mikado azalaki deja na bolembi asi asanzaki bango asakendaki toilette abimisi biloko nyonso oyo baliaki na journée wana suka nango ekenda koyinda kaka na stade difeme kobima babima babanda révolution babengana tout le belge oyo bazalaki na minduki eloko nakobisa bino boza kosutenir occupation botala histoire ya babelge botala histoire ya occupation français ndenge bafrançais basalaki mosala ndenge elongo bani ndenge babenganaki occupation oyo ezalaki na france mais lokola bino bozwa komona yango te
bozoko kazakola kanamba kovanda wana seko na seko ba Rwanda oyo occupation ba kovanda seko na seko boko sala erreur Rwanda o Rwanda Congolais o Congolais bozoko ngana bokebi oya biso eza biso oya Rwanda eza pour ba Rwanda mabele wana zaya bangote eloko boko ibango wana nazana kala mini lelo ba mama bazaiba bemba ninga zana boloko wana ba mindele so bo baxile pen bo baxile ka pen suka ko kufa na sepe ya kufa ba bemba nyoso wana azala ki pe civil me akamba maki na ba mpinga ya faz suka yoka ki ba mpinga ya faz ba colonel wana ba general wana o ba travaka na ye même malé l'autre babo yana ce pays té donc balé o bem malé na minute oyo ndele Congo ezala maboko ba congolais na minute oyo mais lelo wana bemba pe asali bosoni ya ko trahir mabele ya Congo etant que mwana mboka alia mbale na ce pays maroua ekolegate maroua ekoluta te bandeko na ngai nga nazala maroua ya mutu moko te. Soko ni ngai ninga mabele ya Congo. Soko ni mabele ya Congo te koninga ngai te. Bozoko na ngana bokebi. Soki yo zali muta parti politique songo lo pakala. Soko ni tiri le commando ninga mabele ya Congo to libérer Congo par l'occuper par le Rwanda touti. Mais soko yo koninga ngai o ni mabele ya Congo te. Po wale zali mabele ya bakoko na biso. Ba bota biso mabele wana. E sengi to buna mabele wana. E rope zali mboka na biso te. To ebisa ki bino. Elizer azali kolabo munene. Azana besoin ipolite ka nambe ya Rwanda atika na okipasyon po ye aliaka. Bo moni lelo revolution e bande revolution bo moni Elizer tamwe. O ya kolabo alobeli kutu makambango kutu te akeko tchaka article ya le 7 azango lo babilo kwa lokuta o makale salaki boye boye soki bato mwana teme to yebite bandeko bofungula misu oyo misu oyo fo bofungula yango po boyi bomonaka bofungula misu oyo po bomonaka po soko zali aveugle okomona makambo ekoleka te. Elizer, ozali bienvenu na poto te tamboi. Yo lo baki oza mwana mokolo lo pango. Suka kaka na lo, mokolo lo pango lo na ki sasa Elizer. Lo ba ngayi le komando. Na bande ko muso ba kombatan ba resistan. To ye ba pa yo bombanite. Pa yo bomban to ye ba yangote Elizer. Elizer soko to mounu pa yo ozala. Soko to koutan Elizer. Makile ko tanga. Tozala mawate ya bana na biso bandeko na biso e utoko tanga le 7 pona batangizi makila wana pona ko libérer Congo batangizi makila pona sentimenté batangizi makila bakena ko yibate bakena ko yibate bakena ko buka miti baba nako bakena ko buka miti bakena ko buka miti ndote bakena ki kobunda basopi makina na bango pona ekolo pona liberation ya Congo ezali okupe par le Rwandais touti. Elizer tikanga pa yo zali na ken olobaki na biso ozali mokolo pango toya na ken tokomona kolakisa biso me soki osali erreur yo kati mundelo tokolakisa yo awa na poto biso nde tokokolize poto na makambo ya komba. Biso ba kombata ba resistant. Elize sote makolo na yo awa. Makilo e sopa na Congo. Na asi eko bima na nzoto na yo. E yon eko bisa yo. Eko bima na nzoto na Elize. Bozali ba kolabo janti. Elize razali kolabo janti. E zaloko la puku. O lali na butu. Puku azako fula yo. Puku mususu azako lia yo makolo. Et ça nous a battu à Elizer.
na soki marque soki butambai groupe na bino tour na ba sosso le manifesteur ya miyibi la compagnie du tonga awa to ebisio Elisée souko ka kuna l'occupation osio lobaki oza mukolo pangu boya na Congo na zali touchable na la sabino biso pe ba combattant ba résistant to zali ben touchable na mboka oyo loba yo obombana lokola bato e politique kanambe nenge ba bombana ka balata ba perique balati manette ne koti pour ton repérer ba ngote yo pe lobo bombana nengo na lise to na lobi na ba combattant tout le ba résistant et le peuple congolais mutu nyoso akomona Elisée na ndako ya kobombana na ndako ya kovanda bena ba combattant ba résistant pa nyoso ba kozala toko kweya nene longo bani ya kozwa mutu na maboko soki toko tike bulumbu soki toko pareye soki makelele kotanga akeno la mokolo hôpital ekotanga mokolo wana po bandeko na biso makile tangi les 7 pour la libération à Congo tomoni ba media oyo ya ba Elisée ba media nyoso ya kinuana o balbago ezali ba media ya opposition tomoni eloko mokote ba lobili eloko mokote po na makambo les 7 ba telemisi ba touté même Elisée na kolabo a lobili makambo les 7 te po peuple congolais telema ko benga ba rwandais aza ko beta ngo kara parce que azali muto yo akoperana Olive Lembe akoperana Hippolyte Kanambe akoperana ba rwandais akoperana ba Félix Tshisekedi ba to rassemblement muto wana za journaliste rassemblement bazali ba journaliste occupation rwandais touti ya ko yana distraction et disere pas question na Poto, vous allez bienvenue na Poto Elisée. La nanga na bokebi. Bandeko ba utro kufa. Oya ko sala na Poto, to na besoin na yo. To na besoin na yo te. Et loko ni yo na Poto. Yo lo bioza mona mokolo pang. Ale vana na lopango na kuna na kisasa. Osoki ngai. Ko linga te nengi. Tala omoni muke na oza na ngona. Ezali muke inapt Elisée. Muke oza na ngona inapt, za aptité. Pour Elisée, on s'en rend compte, on peut la nyoka. Pour rejoindre maman dans mon secoué. On est là, je joue là-bas, on aura visé un apôtre. Pour ma oua, égoulouta souté. Ma oua, égoulouta té. Pandego, dans une tamini, dans une mini, kozong et la souka, dans une sa, et l'eau à souka. Bandeko, peuple congolais. Bandeko nanga ya Kasai Central. Bandeko nanga Baluba. Bandeko nanga nyoso ba Congo ba Swahili. Ba te kwater tout. Nazako benga bino tozala liboke moko. Tata bo moko, mama bo moko. Po tozo makasi ya ko benga na occupation Rwanda touti. Botika kolanda. Ba Félix Tshisekedi. Botika kolanda ba Zaïba, botika kolanda ba Martin Fayulu, ba Olenga Nkoy, botika kolanda ba opoza wana tu, ba ningi bino te, peuple congolais, ba opoza wana ba ningi bino te, ba za kon travaille na bango l'occupation rwandais, na majorité présidentielle, oya ba rwandais, Hippolyte Kanambe ni ba bote ba jardinier, mwana mobali oyo. Ah, Kabila père, le côté de mon amour, le wapi. Aïe, on a le peuple congolais. Le peuple congolais va soldater. Tous les peuples congolais, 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 oya ko bete so mona mobali o masasi Rwanda azali wapi soda piko azali wapi ah kaka ba soda mwa farde se kaka basi na basi kaka baza ko luma ba onga erno so ba Rwanda Rwanda komo ko ba mal ba ordre oyo kutu esengi ba zwa ngote na armée baza ko zwa yango
Eza ko pesa ma watu. Ngai na ko banga mutu moko te. Soko ko bomanga pona mabele ya Congo. Pona ba verite o ngala ko loba bomanga kaka. Mais poya ko bomanga pele tiri le commando, foza la mobali. Soko ni moko bomanga foza la mobali, mais soko za mobali te. Ko koma pembeni nango simba nga yebaka. Soki le boko na nga ezwika ka place moko kaka ya mabe. Oko zwa tranglement chassé. O azali soda, un vrai commando a ebiti na tranglement chassé. Oko kufa na maboko. Po ezali musala na sali yango ndenge longo bani. Biso tango toki ba soda, boyebi yango tobeta ba 45 jours. Tobeta ba 3 à 2 ans. Tolumaka mwasi te. To pesa ki maye na biso na musala pona ko battre le kolo, pona ko battre la mboka, pona ko battre la peuple. Le lobby de ba soda ko komi ba bienser bo tiki musala soda bo komi na base 50 okende ko lumakuna. Est-ce que kozala makasi ya kobundela mboka, kozala makasi ya kosima munduki? Toza ko landa le lobby inspecteur na milo ba police. Un inspecteur a zéro temps monaka. Et c'est tant que Mobutu un inspecteur a zéro temps mona pistole. Faut un pistole, mais un inspecteur a zéro temps mona na munduki mo le konya munduki munene yaka a zéro temps mona lango na balabala a zéro temps lango musala. Mawai kolekate bino batoyi de pèse. Oh bozo kotcha makele tongo pogwa. Bogo leka bogo leba français minene. Ba français miné na yango de libérer Congo té. Ba français miné na bino libérer Congo té. Botika ba français na bino bataille de paix. Oya miné ne wana boko bima bosu ba tala ko na bino. O bazali ba villageois ba uta na kabe ya mwanga. Ba banampuka bozo ko ba bino ba banampuka. Bozo ko ko se ba ndeko na nga ba kasaye soni. Bino ba banampuka. Batoyi de pèse, bozo ko ke bande konanga baka sae soni. Na biloko bozo ko sala. Ko kabula batu. Ezali mabe botite loko wana. Na yebi bande konanga baka sae baza bato mayele. Le lobo komisi baka sae. Bino batoyi de pèse, bo komisi baka sae ba bolole. Pona buzoba na bino. Na makama division ya ko kabola batu ya ko separe batu bo tite loko wana Felix Sendi atanga wapi azai diplome wapi Felix Sendi mutoyo azai ko sala livraison ya ba journal ko tele ba bota lettre batu misala we bano ya minere na poto Felix Sendi do ya ko sala livraison ya pizza na banda ko batu so ba bengi le lo sko biso no banga ye. Yaza nani? Ya bunde mabele ya Congo. Ya sali na Congo. Mwana wana. Me papa na sali pelo moko te. Papa na yeo ya kufi. Mwana la sali mwana moko sali malonete. Felix Tshisekedi ozala ma malédiction ya génération de génération na vie na yo. Malédiction na ne bandi e pa ya papa na yo. Yene mutapeso ba malédiction wana po abomi peuple congolais belé. Kotangisa makila peuple congolais. Omoni ba malédiction wana nenge landi bino. Omoni bembele ba million na Nzambe. Nzambe ne muta milie bembe tcheni kisegedi. Po ayoki kolela ya peuple congolais. E bembe kangami na kavo. E bembe soki bokunda wapi. Boke no kunde bembe wana. Ezako yenga yenga. Mwana mabe, mwana kopani di tunga Felix Tshisekedi, malonete muyibi. Otike bembe papa na yo, yo wana baniko kwenye hotela wabazuma, olati na yo costume, e bembe la kata sa de mort. Ale, madiksyo elandi yo. Madiksyo na la tata na yo nanu waya bomise ma peple kongole elandi yo. Madiksyo ni susu, oyo tiki papa na yo. Na sa de mort na kavo, madiksyo na su elandi yo. Yango le loko miko yenga yenga. Oyebe loko nino kosala te. Race de vipère.
aux alliés race de vipères, aux alliés maudits, Félix Tshisekedi. Aux alliés maudits à ma génération de génération. N'a maman non marti, aux alliés maudits pour le m'appeler à Congo. Bah, soit sur les malfaiteurs. Tant que tu vas faire la révolution, tout le monde maman n'a pas bolé, maman marti. Azako bima, azako le la ebeme, à mobali na ye. Boyata na sonite bino, bata yide pes. Boyata na sonite. Tant que bébé ne couvre le même jour, ma chaîne va nous patrouiller Kouna, tant que va rouler la Belgique. Pendant que nous avons une déclaration, et bébé, mon bain est zomba. Ma malhonnête, bon, le monde est pour le canambe. Pour le bébé, on a commis commerce, et bébé, on a. Mon gouvernement congolais, bon, il y a un route. Bon, le monde, on a. Bromati mbongo wana bole yango. Mbongo bole ya gouvernement. Bonjour Félix Tshisekedi. Azako lobanini ba pese premier ministre po ebembe ya papa na ye. Ezonga. Ozo mwete boza ba situation de malfaiteur. Yo papa na mwana. Na o ya koufete ni Tshisekedi na mwasi na yena yo. Ba situation de malfaiteur. Ba kompani ki tunga. Ba miyibi. Est-ce que vous avez dit que vous avez papa n'a vous avez dit que Congo. A trahi ma belle à Congo tant que vous avez dit Belge. Vous avez trahi ma belle à Congo pour l'occupation rwandaise. Est-ce que mon avez dit que vous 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 avez Maman Marthe, koningate maman koufayo. Koningate maman Marthe, na moi no Félix Tshisekedi, peuple congolais bombabino. Et baniko ya. Peuple baniko lamuga. Toko lamuza peuple. Congo leza koko na binote. Bazayi ba yokanga le bokebi. Congo leza maman na yote za koko na yote. Olenga koi. Congo leza koko na ya maman na yote. Bino basango o ya kini kuna o bozo kina rassemblement mosengo kongoleza kokoneza mama na yote yo fayulu kongoleza kokoneza mama na yote bino boposa nyoso wana boye bakango kongo wana na bino bato majorité présidentielle o ya bakolabo kongoleza kokona bino za mama na bino te toko sopa bino makila. Neni bande gona biso, oye ba sopi makila, banda occupation oye kota. Bande gona biso belé, ba sopi makila, pona kobundi l'occupation, toko sopa bino makila, mawe eko legate, mawe eko luta te, nenge longo bani. Toko kabino mawate. Bo komisi kongo ekunde. Ezala ba kolabo ekunde. Eza la Rwanda ili miso ekunde na mboka. Eza la ba militaire boko miso Kongo ekunde. Ekunde wane ko sila. Etake miso totale bo moi. Etake miso yungo beta minduki. To ebi nzambe to chaka mabolongo. Tongo pokwa.